Sankara de Kunta nalobi de la de la forêt yeyo. Ambara de Sainte. Eh, de la forêt yeyo. De la forêt ye moko yeyo. Igwe. Ambara de Sainte. Igwe yeyo Igwe. Ouais, Ambara, capitaine Ambara de Sainte. Nasepeli trop na visite. Voilà, ndenge Ambara de Sainte ekosala nga na palais. Na hotel, voilà. Ambara omoni ba plan oyo eza ridi. Ah. Oyebi ka petit na biso moko Vidi azalaka na Hollande. Voilà, azalaka kuna. Ye moto aye na yango eza ba marque mobika mpona ko se protéger quoi. Voilà, donc euh, c'est ça quoi. Sorel. Ambara capitaine oyo aza petit na nini Sorel. Ye na makambo ebele azosala mosinga na loboko. Et puis nayebisaki il faut akota na tous les bagroupes. Il faut akota na tous les bagroupes oyo azala bainformation nyonso ayebisaka nga. Voilà, parce que nde toprépare ba grand concert oto na besoin polémique te. Toza na besoin ya paix calme ekota. Surtout na bato oyo baza na esprit ya kodivise tolingi yango te. Et puis balangage ya mabe, bainsulte, naboyi bainsulte, nalingi biloko wana sui te. Voilà, celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Bon, voilà, on comprend. Et puis, ntango ozoza na kati ya bagroupe, il faut ebaka d'abord koprotéger leader na bino. Parce que star soki bagroupe boza na boza na boyokani te, hein, ekodestabilize makambo ebele. Tu vois, on comprendre. En tout cas, Mbara de Saint, on a sepeli ya trop. Namoni ntango okoti awa, oye kotala ngai, oyeli ngai oyeli nga valise, oyeli nga ba ba cadeau. Merci beaucoup Ambara. Voilà, Gilles Dikando. Merci, merci Gilles Dikando. Grand plaisir.